Aujourd'hui, Fabregas Maestro avec un nouveau paradigme en communication, une nouvelle attitude. Opesa loyenge alaka nti motu moko ya ndenge ndenge wana, mais o mayele. Merci. Je suis touché. Surtout ndeko na biso tomonaki dernièrement atoke mikili ya mputu, ndeko na biso Karine Mokonzi azalaka mpe pana wana relation ya kitoko. Yo moto oyani na monde ya internet, mais lo oyo ntango bato batuna baquestion sur ndeko na biso wana mwasi, tomona baréponse no vraiment eza apaisé, ozo répondre maloba kitoko. Ezaka mpona attitude na nouvelle attitude ou comment? Sango déjà yango, asango te, otie boye, atika mesa beto ku mumpe. Bana Kinshasa, bana Poto mpe bana le monde entier, bavacancier mpe bavacancière, Flat Hotel Bali Center 100 cadre kitoko mpo na kopema. Mpo na bino bato bolela luxe ya makasi, bazali na mobange na salle de fête oyo ezali na 400 places. Confort elali awa na niveau ya deux fois te. Oh, bokomi déjà? Eh, nakomi déjà. Oza na beau-frère? Ah ouais, c'est bon. Ah, na passe oye. Boya na Bali Center, 7e rue. Awa ezali mpo na bafete na bino bato bolela kosala mariage, anniversaire, conférence, collation de grade, réunion ya service to bacroisade, boya kosala awa, boza mobimba. Mama, na salle de fete Bali Center, libala na yo ekoleka ndenge bayambaka Yesu na Yelusaleme. Na Bali Center, eza kaka salle de fete ya pamba. Mwasi! Eh, mobikisi! Tata ayoki kolela na yo. Napesi yo libala. Bongo eloko nini ezangi nalakisa yo esika okosala fete na yo? Salle eza se moko, Bali Center. Bali Center? Olobi yango, soki oyimi, nabotoli lipamboli na ngai. Te mokonzi, nayimi te. Na Bali Center, excellence dans la simplicité. C'est naturel oh. Azali petite sœur, moi j'ai aucun problème avec lui. Depuis, même quand il faisait ses interviews, dire ce qu'il voulait dire, je n'ai jamais fait une attaque sur lui. Je ne suis pas un Joe qui attaque les autres. Non. Moi souvent je me défends. Souvent je me défends. J'aime pas attaquer. J'aime faire la défense. Mais je pense pas que soki nasali, soki Karine asali quelque chose te pona nga na kozala Fabregas te. Non. Mais na olinga nga nde peut-être nasala quelque chose pona baninga mosusu. Ya moto asala communication na biso te. On n'a pas un problème avec lui. Mais oyo tolingami, oyo eza important pona nga, pona ye, eza atambola correct, aza na respect ya bato mosusu. Eza bien pona ye na avenir na ye. Soki un jour aza bien, ça m'honore. Ezala esengo pona ngai. Voilà. Mais nakosala mwa mais nalobaka ke botika kocompare bato na tout le monde. Faut osala part des choses. Awa bakocompare na moto ata na album te, mpo kaka ye alobi ke boyokanaka te. Motu moko azorekonte ke ngai nete kopera te, mais yo kote na ozotanga nkombo na moi teke. Bongo so natangi nkombo nde esali ngani? So natangi nkombo nde na mabe nde ekomi mabe. So natangi nkombo nde na makambo mabe, nalobi mabe mpo na ye, wana nde eza mabe. Alobaka chaque jour, butu moi, mona asukoli mai kaka mpo aexplike bato ke ngai na ye toyokanaka te. So olandi mpe ya propos ne, omona makambo aloba eza ata na sens ndambu te. O napesaka ye joking na ngai moko alataka o toyokana, toyembanaka banzembo, eza na sens ata moke te. Mais mona bato bayoka yango, comment boyokana boyembanaka banzembo? Eza na rapport te. Alda. Ken Piana. Ken Piana. Ken Piana. Yote mbeti. Nathalie Makope. Amama. Mabe. Amama. Mabe. Amama. Amama. Solo na bino mpe bana Europe mobimba. Tala! Bonne occasion ya celebration ya 8e anniversaire ya chez Djonga Nganda Ntaba oyo ekozala celebre mokolo ya le 10 août prochain avec impact na idéologie. Mwana mama yaka ozwa chance ya koparticiper na soirée kitoko oyo ekosalama opesi mbwa mbwa aboyi avec la participation ya baartiste musicien oyo bino bolingaka. Emeli alias de Mingongo akozala, Suzuki 4x4, CNN Alligator, Titi na Al Capone, Fila Basele, Nono Atalaku, Zoebela bakomi kwiti kwiti, Gigi Fall le Brazzavillois wa Balonzo do ya Congo, Roi David de Mukuse, Pembe Tenge na Doudou Bass bakozala mobima ndenge ya liseki te. Esili wana te te te, ba invité mpe ya somo oyo bino bolingaka bakozala avec impact na idéologie wana. Tomoni bongo Juna Mumbafu, Dokolos, MG30 mpe Burman Idolo bakozala mobimba. Papa, mama, ndeko, mpo na organisation ya soirée eleka kitoko oyo ya 8e anniversaire ya chez Djonga Nganda Ntaba, en tout cas basurprise ezali ebele ebele ko aanana. Mpo na contact, zwa papier mpe stylo mpo okoma te: 06 35 47 51 81. Eyebongo mpo na baadresse, pusana malembe malembe na 13 rue de la Pointe, 93 130 Noisy-le-Sec. Ozala mobimba chez Djonga Nganda Ntaba. Mpo na droit d'entrée, na 10 € na yo ya pamba, oza mobimba ya ndenge aliseki te. Bana mama, chez Djonga Nganda Ntaba, en tout cas nzungu ekotoko na mbiesi ya liseki te, eyokani. Vous êtes nombreux à nous suivre partout dans le monde, très chers internautes, mesdames et messieurs. Eh bien, comprenez que c'est pour les comptes de Fimbu na Fimbu News avec votre humble serviteur Valdi Tambwe, juge des familles na mibenga vraiment na orgueil nyonso. En tout cas, tozala car l'actualité nous oblige tolobela. Parce que tolobete nani akolobela bino susu. Hein, en tout cas bana poto, bana mokili mbanaza wana vraiment na kati ya lopango ya nani babi. Derrière tout comportement social, il y a toujours eu une communication, une pensée nake bato ebele bamona mona awa na kati ya bafifi siwa. Mais elo Valdi Tambwe na kati ya promotion, hein, promotion vraiment ya cible, album cible, bato ebele baye na barépétition, balati bakazaka, baye na mituka, mais opportunité ya lopango nga kaka nazwi yango. Ata patron nanga mokeni piana babengisaki ye kaka kuna esika ya bato ebele quoi. Na profite na occasion mpona saluer bongo Mama J de Londres, mère Amuna, Mama J de Londres na ye Luison Drama na Hervé Malenga, papa français, pourquoi pas père nanga Roger Ndonga le colonisateur, ye Richie Lemba. En tout cas naza posé ya kosakana te, naza face à maestro Fabo, donc maître à qui nazo saluer pour lui juste l'utile à la guerre. Bonjour maestro. Bonjour Valdi. Santé? Ouais, ça va très bien, ça va très bien. Ça va très bien. Nayebi te différence nini eza ya palin na comprendre. Na biso internet wana kolanda te, bango bayebi yebi. Ah, Nzambe. Non, nasepeli makasi ndenge toza ensemble. Merci, moi aussi je suis honoré taka na kati ya lopango vraiment. C'est la famille, c'est normal. C'est la famille, c'est normal. On est censé de faire la promo de l'album. Merci Fabregas vraiment pour l'opportunité. Mais Fabregas a auto lancé bon quatrième disque, non? Quatrième disque na ye solo vraiment owapi eyambami kitoko, nayebi te yo mo commentaire ya moke ava tokota vraiment na masolo. Je suis très content. Je suis très content na ba frère, na ba sœur, bapesi biso chance ya koyamba album très bien. Et puis na bino bandeko ya presse. Naza pena na sango naobanga nde mwana pembe na piscine boye. Namaka neti aodinda. Brian, viens, viens. Pardon. Valdi, donc c'est nana esengo nde bato ba kopesa kolakisa bato album okoma en cible. C'est pour cibler la qualité et mettre tout ce qui est les antivaleurs à côté, remettre les choses en l'ordre, mise à jour. Les albums moko ya barumba, c'est un album congolais qui est de rumba LS7. Bato bapesa yango chance, eza musique ya bien, ezala bien. Brian, viens s'il te plaît. Oui, bana poto bo comprendre vraiment. En tout cas, faut aya nani, il faut aya nani carto godelenda nde balobaka na latin. Crisco Luvandi Bendai. Brian, viens, viens, viens. Décide afoko sa mpe makambo wana, mais bino olingaka mambalare so babi mwa moke ezali nde c'est bon. Hier vraiment alinga papa français, nous sommes là. Roger Ndonga le colonisateur dia bande kozwa ata bileki ne liboso eselero te quand même. En tout cas oui, Fabregas Maestro, ndobeta lisolo déjà ya cible, nayebi te pour la bonne commercialisation ozo préparer vraiment promotion pour eza problème ya bacongolais. Et on essaye de mettre un peu de moyens qu'on a, de le faire bien. La qualité est là, l'album est là depuis le 2 juillet sur toutes les plateformes de téléchargement. On l'a sorti en physique ici il y a une semaine. On essaie de faire la promo avec le peu de moyens qu'on a, avec le frère qui ont choisi de nous soutenir, qui sont là présents comme toi. On t'a appelé, t'as pas hésité de venir. Nous, ça nous honore, ça fait plaisir. On est ensemble, bato ba consommer album. Comment on cible les mises à jour, il y en a 29 titres. On a 4 7, on a 25 rumba. Donc il y a peine album moko tosala wana bolingo tout. Fabregas alobaki orumba te, omika te. Wana ku phrase nanga te, frère vient na biso King Azle Aigle, ye mutu aloba yango, bolobaki rumba te, ezalaka na copie phrase kaka, phrase ya bien, voilà, epesa mwa challenge, tout ça. Non mais bolobaki rumba te, oyo mpo wana mpe kaka rumba, mais asiko mise à jour oyo sikoyo maya lobo. Maestro. En tout cas, maestro, mais il y a eu beaucoup de soubresauts. Nayebi ke aussi un temps mosusu ya bapartie technique mpo na préparation ya disque, bandeko ebele bandeko accompagne oyo balongwaki kaka subitement boye. Mpo nayebi ke bato ebele ntango mosusu bando ozela Fabregas azala ntango mosusu dépaysé, mais baomona Fabregas yango bilengi bilengi, ogérer makambo yango ndenge? Non, moi c'est Dieu qui gère tout, c'est Dieu qui est trop fort, c'est Dieu qui nous donne la force d'être là. Et c'est Dieu qui donne la couac, la niaque. C'est Dieu qui donne la force de donner la bonne musique aux gens. Tu sais, bato bakokanisa makambo, bakanisi bango bakolingela bango, balingi Nzambe so alingi nano te okwea, c'est impossible. C'est Dieu qui est trop fort, c'est Dieu qui est derrière nous et je pense que on ira que de l'avant. Merci. Aujourd'hui, Fabregas Maestro avec un nouveau paradigme en communication, une nouvelle attitude. Opesa loyenge alaka nti motu moko ndenge ndenge wana, mais oh mayele. Merci. Je suis touché. Oza mpena serein kono non. Mutu na mo ba Yves Mapota na banchiki ya ba humanité. Ça, c'est un ami de l'école aussi, totangana na Itimasina. Fabregas aujourd'hui, nouvelle casquette wana et c'est justifié na nini? L'humilité toujours précède la gloire. Je pense que il s'est justifié na ba faits sociaux, ba réalité tozomona na société, na makambo ezo se passer na société, na quotidien na biso. Omona ke faut tobannir makambo mosusu. Moni na dernièrement ntango toperdaki vie na biso Yanki Mpui, kotala nde makambo esalama, omona famille ezangi mutu, mais bamisusu bamona neti buzz, neti objectif ya koseka, kotiola mutu akufi. C'est-à-dire omona kote nini tokomi loin pour rien. Moto adaye, mais baleki siko, baleki nde baza baomona quand même bato baoseka mpo ya na biso akufi. Loyi bokokutana naye quelque part, ta mosusu ye moto ata mosusu ya ye moto mosusu apesa mosusu ata mosusu chef askala voyage osala parce que osekaki vi na bango adaye, moto akufi, bato baseka. Makambo ya bongo erévolte bomoto na ngai. Tokutana na grand frère na biso Fally Ipupa na Ghana. C'est-à-dire nga na personnellement naoyeba na ye, napesi na Drogba mbote, na sauté King, napesi eto au moins niveau tokomi, mais na Ghana. À part polémique, omona soni nasali Congolais, omona nde toteki Congo, toteki Congo na ndenge mwa bien te. Puis grand frère mpe, ntango amoni nga nasali deya bongo, ye mpe ntango ayebi na loge, ye mpe asalika nde mission, asalaka kaka kipaka. Sikoyo toteki Congo na ndenge nini? Ça m'a interpellé, makambo wana tout yango esengaki nga nasala attitude mumpe. La paix est plus puissante que la guerre. On doit être unis pour une bonne marche ya musique na biso, pour une bonne marche ya kikongolais sika, voilà. Oui, merci. Qui Congolais souka vraiment. Donc pour bannir toute congolexicomatisation, donc les incompréhensions, babiloko esala vraiment ezala. Makambo ekende bien te, Fabregas Maestro, lelo oyo mpona koimplanter ntango mosusu liturgie wana, est ce que oza sûr vraiment na mitu ya bacongolais? Mpo oyebi congolais vraiment, mpo kotie ntango mosusu makambo wana motu eyanzaka te, est ce que okoka? On essaye de faire avec, hein. Nazomona kutu dernièrement nayaki na boss na yo ya fimbu na fimbu, Ken Piana abi nayoki mwa déclaré na micro na yo, abi non, nalingi barando lisusu te. Mais du fait kaka ki avoue bongo, oyebi combien de bato balandaka ye, bakoma barandomene mpo na ye. Nga moko deya boye naya Nzambe arando, du fait que na déposer les armes, oyebi combien d'exemplaires? C'est-à-dire tobongisa présent, mpo présent nde ezali koasseoir avenir na biso. Présent nde ezo esala ekoma passé, présent nde ekoma passé, présent nde ezalaka ekomaka avenir. Lelo babongisaka présent na biso, tobongisa ba tant wana bamoi, tobongisa barelation mosusu eza bien po lobi toyebi te, lobi ya Nzambe. Mais na cadre kaka ya paradigme wana, ntango mosusu okozala mpe na message ya kolancer mpo na bato, ntango mosusu ba Paradigme. Démarche wana plutôt, okopesa ntango mosusu communication moko boye pena, mpo toyebi eya mpe na bainfluence mosusu eutaka mpe mpa bafan. Mpona moyema ntango ntango komba Ken Piana na raison eloko moko boye, namoni Ken asali ntango mosusu dérapage mon émission, mais namoni bafanatique bakokomante babi Ken ke nango kaka bongo. Bato wana ntango mosusu bastimulaka bato bongo vraiment. Bato bazali idéologie ezalaka mutu nde azomema bato na ye. Bato bakoadhérer na makambo oyo yo opesaki bango. Bato baa bazoba te. Bato yo olakisi bango ke Fabregas, exemple, lelo bato baosepela na attitude mumpe, mais bato ka mbanda ebisanga Fabregas, tolingi esu komona na makambo barankine te. Bato Fabregas zonga mna nde ozalaka na bandeli na album ya liboso. Ntango nasali mumpe, bango kasi bafâché. Ah, pardon, ndenge nini siko lelo bango baosepela maestro mumpe nde ozo comprendre. Donc namoni kuna bato basopozaki na mumpe yango départ, oyo ezalaki yuma, bango mo baadhérer mpe. C'est-à-dire bosolo ekosala te. Makambo ya bien eza bien, na suka nango ezalaka bien. Bato bakolanda idéologie ya bien. Yo moto omema bato ya loka mboka, toestime mboka ebonga, mboka ebonga yango mo te. Biso bato otala mboka nde tokosala effort mboka ebonga. Je pense que c'est ça. Kolanda makambo bato balobaka mpenza mingi te. Yoka mingi motema na yo. Yo nde moto okomema bato, bato mpe bakoapporter yo, mais oza na kati ya censure na yo moko. Yo moko fosala nanu expertise ya makambo bayebisi yo, est ce que eza bien? Abenga yango conscience, la voix intérieure qui nous dit si un acte est bon ou mauvaise, c'est la conscience. C'est-à-dire mari mamto bato bayebisi yo, fosala bana étude entre yo na yo. Bayebisanga nini? Bayebisanga nalimbisa motu te. Ah, est ce que nga mpe na nasala mabe te? Est ce que ozo comprendre? Est ce que bato bazebisanga naboma mutu, est ce que eza bien? So moto akufi, moto wana aza mpe na bandeko na ye, ya na bafamille na ye, bato baotinda nga nasala nini? Omona ke koyoka mingi Nzambe. Nzambe nde molongi, Nzambe nde mozalisi, eza important. En tout cas, merci Fabregas. Je sens vraiment maturité moko boye ezo éclabousser ntango ozo communiquer wana vraiment. En tout cas, oza moto ya koféliciter na jeu wana vraiment, na mwa liturgie wana okende yango. Mais Fabregas, yo mpe oyo vraiment ozala ntango mosusu diffamé à plusieurs fois, vilipendé ya kosakana te, badénigrer mpa bandeko mosusu, surtout ndeko na biso tomonaki dernièrement atoke mikili ya Mputu, ndeko na biso Karine Mokonzi azalaka mpe pana wana relation ya kitoko. Yo moto oyani na monde ya internet, mais lelo oyo ntango bato batuna baquestion sur ndeko na biso wana mwasi, tomona baréponse no vraiment eza apaisé, ozo répondre maloba kitoko. Eza kaka mpona attitude na nouvelle attitude ou comment? Sango déjà yango asango te, otie boye, atika mesa betoku mumpe. Sango bayali mona vie mwa akwani na mbandaka bani yanke makenda asiko makambo. En pleine église aosalaki yanke lisusu te, mumpe déjà. Non, azali petite sœur, moi j'ai aucun problème avec lui. Depuis même quand il faisait ses interviews, dire ce qu'il voulait dire, je n'ai jamais fait une attaque sur lui. Je suis pas un Joe qui attaque les autres, non. Moi, souvent je me défends, souvent je me défends, j'aime pas attaquer, j'aime faire la défense. Et Jésus-Christ ayaka mpona bato ya malamu kaka te, ayaki mpe mpona bato tomona ya mabe. Moi, tout simplement, j'aimerais eloko esalaki aza pembeni na nga soki eyaki kaka bainjures, bainsultes, bapropos moko bizarre envers bato mosusu. Mpe soki échange ezala bien mpona société, mpona nga te, mpona société. Nga na déjà Fabregas, on a besoin de baapport ya bato tout po tozala biso. Mais je pense pas que soki nasali, soki Karine asali quelque chose te mpona nga na kozala Fabregas te. Mais na olinga nga nde peut-être nasala quelque chose mpona baninga mosusu, namema bango na bon port, bon sens sa vie, bamère sa bien. C'est une femme, lobi akozala na mposa bota bala, faut azala correct mpona avenir na ye. C'est plus pour lui, ça n'a rien à voir na makambo oyo apporte na atiela ngai. Soki video na ngai na banet na ye, naza nango na yango nde tozomona. Je n'ai vraiment pas yango nde te. Ngai yango nde te ekomisanga musicien. Yango avant atia yango bongo, akutaki yango esalaki mpe ya bavue. Donc voilà, il y a des gens qui ont participé dans ça, qui ont partagé, qui ont communiqué sur ça. Il n'y a pas que lui qui peut communiquer. Et surtout bato bayoloba. Ya moto asala communication na biso te, on n'a pas un problème avec lui. Mais oyo tolingami, oyo eza important mpo na nga, mpo na ye, eza atambola correct, aza na respect ya bato mosusu. Eza bien mpona ye na avenir na ye. Soki un jour aza bien, ça m'honore. Ezala esengo mpo na ngai. Voilà. Lelo so abi asala réintégration vraiment pembeni ya Fabregas, est-ce que okoyamba ye na facilité mpo lelo okomi nosango mokonzi? Non, après pour intégrer groupe na nga, il fallait qu'il aza osala nini na groupe na nga. Est-ce qu'azalaki effectif à groupe? C'est ça le problème. Elle a jamais été quelqu'un. Non, azalaki pire petit kaka, pire petit tokopera bien, normal. Ça n'a rien à voir de makambo azalaki tosala soki nini chargé comme attaché de presse. Il n'y en avait pas tout ça. Azara pire petit, tozalaki bien, voilà, normal. J'ai aucun problème avec lui, je n'aurais naolinga mpo oza problème na mwana mwasi te. Fabregas soki makambo yango mpe baseri moto avobongwana, avoleka na bapénitence, barepentance, mambo ebe avobongwana. Fabregas mpe nakoma kosatake na biso mpo nde baloba moyaka moko afingisa bayaka nyonso. Bachronifuati yo nde moto opesa biso mpena vrai kombo wana malgré tout banda olobama nango, mais ampleur nango so moto akotisa na dictionnaire eza mayesu ezalaki dia quoi? Non, ezalaki kaka dia makambo oyo elekaka na basociété, bachroniqueur na bachroniqueuse, bandeko na bamaster mpe ya bachroniqueur na mpe na bafrère na nga bachroniqueur oyo mpe bareproche nga makambo, à l'occurrence par droite baken ba bato toyebani mpe bien, mais akoloba eza empêche asa mosala ne te. Binakende concert ya Fabregas moko asalaki mpiaka, akosi te malgré biso tosepeli nango te, mais makambo oyo alobaka wana à l'époque ezalaki mpe mpiaka. Il se peut que yango mpe ekofortifie bino botravailler po voilà. Je pense pas que lelo aloba Fabregas concert mpiaka. Voilà, makolo ya Fabregas. Changer position, nga mpe nazala na mwana nayebi makambo vraiment donc jamais position. Donc masala na ngai Igor Makalambo aux États-Unis, Crisco Luvandi Zairois ye moto na nsima caméra, Hervé Malenga, papa français Jires. Eza empêché master na ngai chroniqueur te aloba makambo oyo eza correct. Soki nasali eloko ya bien te, ba Fabregas adérape ndenge abeti motu coup par exemple, nakotika koteya te mpona na bamaster bachroniqueur par exemple. Tozo biso nyonso todike merci. Namonaki un certain moment bato yango changer sens ya mosala. Nafingaki mote na nzembo wana, nabaki Kinshasa ya lelo, Kinshasa ya barando, Kinshasa ya makambo ya badivise pour mieux régner. Ya na bachroniqueur mosusu bakoma influencé na vague ya bamusicien. Bamusicien wana nde bazosala diviser pour mieux régner, c'est-à-dire akaboli yo na bachroniqueur oyo oyebani na bango sans ozala bien mpona baintérêt na ye. Nazalaki en fait neti naza roi prophète moko boye, namona makambo oyo ekóma nsima mikolo, c'est-à-dire ezalaki nde mpona bongo, mpona kozongisa makambo na nzela. Chroniqueur azalaka ya mutu te, chroniqueur akozala jamais ya mutu, aza mpona peuple, aza mpona musique ya Congo mobimba, mpona bato nyonso. Oyo biso ekoma oyo aza journaliste ya nani oyo, journaliste ya nani oyo te, journaliste ya nani oyo ndeni. Donc musicien mpe ya nani oyo azali, kasi wana ezalaki escroquerie, tokokosa bafrère na basœur na biso. Nga bakoyambanga mpo bachroniqueuse nyonso, yo okoyambaka musicien mosusu te. Oza mpe na mo bapire na oyo ezalaka ntango mosusu akomi kaka na porte lia répétition baniwe ya okota sans basengeli. Naza humain, naza na bainstinct ya kimutu, basentiment, na préféraka kozala nani nani na bapréférence na nga ezali, mais nakokomisa préférence na nga wana te. Exemple typique, Matika Songo, tozalaka na ye, aza pire nga. Bapesi ku bato bandako na mouvement na nga, kabe bamisien bandako na tie na ye, bapesi ye mpe pale, mais nde bapesi ye bongo, engelakisa teke aza mutu na nga, engelakisa teke ye asala ya bato bainterview mosusu basala, baofinga nga, mais ye moto ayambi moto yango na plateau, azosala mosala na ye. Mosala makasi. Mwa na kutama na baconcert, mwa mpena ndeko mobali azofilme na telefone, mwana loboko mpe akozwa mwa crampe, mwa teke wana ezaka baremerciement. Te, mosala wana asala yango mpe mpona bato mosusu te, asala yango mpona bato mosusu, kaka mpona nga te. Namonaki dernièrement na conférence de presse ya frère na son Robino. Robino kuta alobaki nga neti oyokanaka te, alobaka bongo chaque jour na batelemi. Osola nete faut pas tovoile ntango mosusu. Alobaka ke toyokanaka te, alingaka nga te, des trucs comme ça. Mais namonaki Matia alobi ke non, tobandi na ye kala. Ok, ezolakisaka Matia aza mutu na nga te, aza chroniqueur ya musique, toza nde bafrère, bandeko. Nga alingaki bozala na bon sens. So nasali mabe, boyebisangaki mabe, so nasali malamu, bokotela nga te mpo tozalaka bien. Bachronifuati nalobi, bachronifuati babebisi bulo oyo. Journaliste azalaka mpona koinforme peuple, bango bakoma kodéforme bainformation mpona baparti pris na bango. Boyebake boboma mboka ye. Nalobaki nafinga ye motu te, ata kuna oyo bazala na nga mosusu, tozala na bango, toza mpe bandeko. Mais omona likambo boye, nga kuna alobi yango te, ye azwi déjà devant komoloba makambo na kombo na nga. Ndenge eza wana, soki oye na mouvement na biso tosala yo boye. Ah, ndenge nini yo omona moto mosusu oyo kutu ye tozalaki mpe na ba conflit, tokoma bandeko, tolimbisana, mais ye azo expliquer yo ke yo faut olimbisa moto mosusu te. Okomi comprendre ke ekomi obebisa mosala. Centre d'intérêt eza soki toza bien na Giresse, toza bien na Grace Temo, toza bien na Fifi Siwa, toza bien na Gloria Olangi, toza bien na bato nyonso, ba Frank Stemay, batu omona ke business e tourner. Nga na alimenter site na yo, okoti ba vie, ye alimenter musique na nga, nakoti, e tourner, business e tourner, bato bazo vivre. Nde ba mendicité yo diminuer, bakosenga senga yo kita, makambo eza nde ndenge wana. Ke tozwa ba temps ya kofinganaka, kutu tobebisa biso na ba mbongo. Omona ba ken atie nani oyo na parquet. Na parquet ekomi bake bafuti sous ba droit, tozo mvuamisa bato baya na mbongo parquet. C'est quand même triste, mais ezalaki te pona kosala ba chroniqueuse mabe ou quoi que ce soit. Ezalaki pona ko, et puis banda nzembo wana eyemba bongo, nasi komona quand même mwa ordre moke ekota pe te, mwa ordre moke te, idéologie ekokufa nyonso te, mais omona ke ken a réfléchir moi deux fois ba ah so nalobi boye, baloba nanga boye, vous comprenez? Alors que ken yango boye ba recadrer nga bon, moi ebimaka site, moi ebimaka la bouche autorisée, la mama. Oyebi, au départ bato wana mwana wana azo critiquer, azofinga osa mabe, mais lelo ekoma so mission asala likambo ba ke bayo filmer nga, batia wana la bouche. Tokomobanga kosala mabe mpo bakobimisa ngo na la bouche. Ah, mwana na ngai, faut na éduquer bien, mpo so atangi bien te, lobi la bouche akozwa ye ba brander na banini yo. Donc tokomi ya mosala, to mélanger mosala na makambo mosusu te. Soki mosala etindi ngai yemba, na koyemba mpo na redresser population. Voilà, à peu près, c'est à peu près ça. Fabregas Maestro, en tout cas vraiment question nalalaka nango, nalamuka nango, mais quand nazwaka chance ya kokutana ba leader ya Wenge lokola bino te, vraiment ebetisanga motema fort te. Oh, mais yo mpe Wenge, bato bauta kuna, bana ndako, kasi bana ndako. Fabregas, concept kiwenge, nayebi te ntango balobaka kiwenge, esprit Wenge, oko expliquer biso ngo ndenge? Vas-y, viens, viens. Esprit Wenge. Nayebi te, nayebi yango te. Nayebi esprit Wenge, bon chien bon genre, faut ozala propre, faut esprit. Ça va, mon fils? Oui. Faut être propre, il faut être gentil, genre bon chic bon genre, faut ozala na genre mwa bien, koyeba kokoze na bato, faut ozala courageux. Wenge eza ba garçon mo balamuka, batelema mbala baimposa. Eza esprit ya patrouille, esprit ya koluka, esprit ya cascade. Wenge eza nde ndenge wana, voilà. Fabregas, ntango avandaka, ayokaka eloko babengaka 12. Bon, naloba na langage na biso na kinoiserie, touche par exemple. 12 wana oyokango mpe? Nayokango na Wenge. 12 eya tindika tiakala, tindika tiakala. Mpe koyelango. 12, na basala yango soki moto asali mabe, mpo ba éduquer ye, abetaka ye 12 24. Nde ndeko na biso Gabana basela oyo tozwa yango dernièrement na répétition mpa na yo. Mpa na ngai Gabana? So oyebi te, noko azalaki na kati ya répétition, moto moko ya sécurité akobenge, baobengo na telefone, moto moko azobengo na balabala, babi ntango noko abimi libanda, porte kwake. Non, nga mpa na nga makambo wana ezalaka te. Non, nga makambo wana ezalaka te, na faut arrêter. Gabana ya journaliste azwaki 12 na Aza d'ailleurs grand frère, frère na ye abeta musique, aza frère na nga Fila Basele. Nakosala biloko ya bongo na ye te. Et puis ba 12 yango, soki Gabana aza frère na nga, soki ayebisi nga moto asalaki bongo, nga nakosuspendre ye motu wana, naotala ku de gauche droite te. Frère na nga moko Jamel Tabu, jour moko ayaka na répétition na nga, basalaka elo mwa boye, bamonaka ye soki alekisaka mission moko, alongwa na mouvement na nga, azodéraper na ba télévision, ye mpe azo appuyer en fait. Sikoyo ntango bayebi ke tozalaka na ye mpe banini, ntango bamoni ye basali ndenge oloba wana, bengi ye ne nini, babengo. Ya bino ezalaka bongo? Après ntango akei libanda, komi bazonga na kati, komi compliqué ya fasha. Gabana azwi yango. Sikoyo après ye quand même ilai abengi sikoyo master na nga, abengi sikoyo à l'époque manager na nga Leni Binance, abengi Leni. Leni na para, abenga biso nga nde nini, Jamel na biso mo Jamel, nga mutu na nga nde nini, ayebisi nga mo te, nakanisi bakosa Jamel nango. Ntango nabengi Jamel, asinga effectivement ezalaki bongo. Natuni ye nani asalaki bongo, komba moto yango tel, naya pa moto yango, moto yango esanga o nasei yo komosala ba droit na orchestre ya motu ba 12, basala yango en communion nanga moko, faut nayeba te. Po soki moto akufi sikoyo osali bongo moto akufi charge eya pa na nga. Na suspenda garçon wana Stone na suspendaka ye pendant 3 mois. Oyebaki te mais oyo pene na informe eza ya solo mambo ya ya ndeko na biso eh, Sidi ya pile evidaki esalaki video Ken Mpiana Magizembe kobanga na yo te oyo ya Gabana Basele wana vraiment. Gabana histoire d'en savoir plus mais je pense que s'il y a des choses comme ça se passe Gabana il doit m'appeler c'est mon grand frère c'est la famille asali nga nini po basa asali nini. 12 ekipaka te. Eh nga na mumpe dejà nga biloko wana elekaka te. Merci Fabregas Maestro. Fabregas Maestro tozaka wana avec ta nouvelle calotte l'immunité précède la gloire pour elongo ne kangi ngaya vraiment. Mais Fabregas Maestro moi te ke bande kono musu ya wenge vraiment oza ta musu même moral na ote pour kuna ya mwa boud. Album na ngai ebimi comme nango cible mise à jour. Naosenga bato ba consommer, bato bapesa chance. Ngai naza na posa tozala na bango meme moral mais na makambo ya bien. Ba ndeko na nga wenge je pense que baza na nga meme moral. On va commencer par notre boss lui-même, le roi de la foret. Nazalaki nde na palin. Une très belle communication. Voilà, il m'a expliqué des choses que non, faut tozala uni mon fils, tu vois. Grand frère na biso Ferre Gola, so natali na télévision, alingaka ba polemique lisusu te. So olandi Ferre oyo toyeba kala, so batuni ye mambo ya maison mère, azalaki na mwa aperçu na yango mosusu, mais lelo so omoni ndenge aoloba omona que il veut plus de problème. Tonda omona chaque jour Marc House aleka na ba télévision, répondre à gauche, à droite, mais là ça commence à s'atténuer, ça t'atténue un peu, c'est-à-dire ça redresse un peu taux ya ba disputes. Même na ba réseaux sociaux omona ba injures ekoma okita. Nayembi su na nzembo omona scandale. Nzembo eza album wana. Ba injures na ba insultes na ba reseaux sociaux lelo ekomi agreable Nzambe bozoba ekomi mayele mayele ekomi bozoba monde ekomi en envers scandale scandale c'est-à-dire eh, tobongisa moke kaka tobongisa pena esa biso bien tosala ba mise à jour omoni lelo tokomi na ba politique momona Moto azwi mwasi na yo, moto azwi ntango mosusu eh, eh, moto azwi mwasi na yo, yo ozwi mpe kaka mwasi na ata kutu mwasi na yo osepelisa ne yo te. Omwa niveau ke motema mabe ekomi. Osigne mwasi oyo ozosepela ne te mpo kaka osala moninga mpasi. Omwa niveau tokomi bato ba mitu ebebi tosala ba mise à jour. Omona neti nga boye na marie. Omona na me marie awela mwasi na mutu abimisi mpe mibulu ko tokabwani topotani mpo toweli mwasi eza na sens te oza marie. Donc bato faut asala ba mise à jour bato bazonga na nzela esala bien. Album oyo eza kaka miziki te eya na ideologie mobimba esala biso bien. Merci. Normalement ndenge eh, eh, petite sœur na biso Carine asala bongo il faut bato ba encourager nango normalement. Surtout bato ba deploraka comportement na ye eza eh, Côté kofinga. Voilà. Mais faut ba comprendre que asali mise à jour, faut bato basepela kutu. Nini bato baolinga basepela nango te. Bapesa ye chance, Nzambe kutu ye moko apesaka mwasi ya ndumba chance. Pangusa ye makolo, ba nini des trucs comme ça. Moi je pense que a changer ezala bien pona biso. Voilà. Oui, merci Fabregas Maestro très rapidement. Actuellement, quel est l'état de santé de la relation de Koffi Olomide Fabregas? Ah, ngai Virambo aza vie na nga, aza vie. Moi je prends toujours les choses dans le bon côté. On essaye de arranger, arranger. On essaye de, moi je fais les démarches d'arranger avec tout le monde. Surtout en l'occurrence Koffi Olomide, c'est quelqu'un qui a été là pendant un bon moment avec moi. Il m'a appris beaucoup de choses aussi. Et moi je pense que j'essaye de emboîter le pas d'arranger avec tout ce grand frère. Le reste c'est à lui de voir. Moi j'essaye de mettre le pas d'arranger où on a bousillé, essayer d'arranger. Voilà. Moi c'est ce que je fais comme démarche. Merci. Et Fabregas, lorsque les gens disent aujourd'hui par exemple que ton frère Fally Ipupa aza compté parmi bato baosala mosala malamu vraiment na kati ya Afrique, yo justification ekozala? Oui. Oui, il défend très bien le Congo partout dans le monde. Pas seulement en Afrique. Il défend très bien partout dans le monde, mais il n'est pas le seul. Il y a beaucoup d'artistes congolais qui font très bien l'honneur de la musique congolaise. Mais s'ils disent qu'il fallait, ils font la fierté, il fait la fierté de la musique africaine partout dans le monde, et bah, citer. C'est vrai. On va tourner Tom Sosa, on appelle un message en PC. Bon tournée, il est aux États-Unis, d'après ce que j'ai appris. Bon tournée, de bonnes choses, qui continue de donner la bonne musique aux Africains, comme d'habitude. Lui, s'il part là-bas, on sait que c'est du pari reçu. C'est du pari reçu. Si Fabregas, mais Fabregas na koyoka yo boye, nga nazwa chance ya kozwa licence na communication des organisations, donc le comment gérer une entreprise ya cop na biso. Na koyoka yo boye, consistance non ezo dégager vraiment que oza na bato mo ba sima non, donc affaire bureau, importance ya bureau ya malamu pa moto. Je remercie beaucoup mon équipe. Je commence par mon manager MJ Mimosa, manager à Pembe. Et puis napesi mbote na grand frère na biso Neo, Tam Tam Voyage, boss à Tam Tam Voyage. Depuis un moment, il a choisi l'option de bosser avec moi aussi. Il gère pas mal de choses. Beaucoup de gens qui gèrent mon équipe. Because Music, pour tout ce qu'ils font pour moi. Et puis derrière, il y a ma femme, qui est ma première conseillère. Terry Alino, lui, il m'a toujours dit, calme. Slow, slow. Ouais, elle m'a toujours dit, calme. Surtout quand ça m'arrive à un point où je commence à venir faire les plaintes pour les gens. Il m'a dit, neti oh, so bakangi eseka mama lobi ya solo. Elle m'a dit ça. Non, elle dit n'importe quoi, on doit l'arrêter. Elle me dit ça bakangi eseka ozoyeba mama zoloba. T'as pas le choix, son merde alobi bongo. Non, c'est quelqu'un qui est pour beaucoup de choses dans ma vie, ma femme. Tolinga bato nde tolinga bana biso. C'est important. Donc bato ba merci une équipe na ngai, c'est hyper important. Et puis après il y a une chose qui est vraie, c'est que l'équipe doit être là, mais toi aussi tu dois être prêt à captiver ce que l'équipe te donne. Équipe ekoyebi biso makambo, mais yo faut ozala prêt ya koyoka. Bamosusu na basalaka eza kaka équipe te moto alobi na mosusu na moto alon na église spirituellement na ye nango mpe na mekisa ngo na bango, ça passe. Merci Fabregas, mais une dernière question. Question nayebi ke ekoparaphraser kaka maloba oyo toloba ah, oyi bana poto bana mokili bave na nga Roger Ndonga le colonisateur. Bonjour. Oui, bonjour. Tu dis quoi aux fanatiques de ton papa? Je dis bonjour. Ok. Comment t'appelles, toi? Hein? Comment t'appelles? Jay-Z. Tu es qui? Je suis. Je suis Jay-Z. Ah, tu es Jay-Z. T'aimes ton papa? Oui. Tu m'aimes? Oui. Vrai? Oui. C'est ce qui prouve que tu m'aimes. Tu veux un câlin? Oui. Ah, vas-y, va chez maman. Je t'aime beaucoup. Et Jay-Z, viens, viens, viens. Tu peux chanter un peu la chanson de tout ce que tu veux, une chanson. Une chanson. Comme ça de Maître Gims. Comme tu l'aimes beaucoup. Une chanson de Maître Gims. Oui. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Ok, merci. Merci en tout cas. Nayebi ke esali Sydney Kandu Safnat Pane ya kitoko depuis États-Unis, Igor Makalamba, le Njula qui se respecte. Donc na Dallas. Il t'a l'accent l'autre, Maître Gims, on a eu Papa, tu connais? C'est le nouveau de Dadju. C'est le nouveau titre de Maître Gims. Dis-moi, il y a So, ça prend. Attends, là il dit ça, là il dit ça, là il dit ça. Les amis entendent la vie que j'ai eue. Où les gens m'entendent, je ne suis pas venu, je suis compliqué moi. C'est lui qui m'a appris tout ça. Oui, merci Fabregas, mais nazonga moke natunaki question mwa ba bureau to répondre yango, mais ntango Fabregas avanda ata mosusu na ndako, atali ke grand frère na ye, ndeko na ye congolais, azopesa ntango mosusu bandeko mosusu mpe conseil oyo baza na baorchestre ke en tout cas bandeko ebele baosala mosala bien, mais ntango mosusu côté Riche to côté Ferre, namoni nde bureau na bango eza bien te. Est ce que eloko ya bongo fo ezongisa susu moto moko na télévision? Après, dépend na ndenge bato na moto azozwa yango, moto azozwa yango. Mais j'ai regardé Héritier, il a dit conseil baboya raté. Je pense que c'est ce qu'Héritier a dit. Et conseil, en tout cas, généralement bazwaka nanu so omoni osala, osali, so omoni mpe osala te, osali te. Moi, je pense que Fally Ipupa, c'est quelqu'un que je respecte beaucoup. Ferre Gola, pareil, c'est quelqu'un que je respecte beaucoup. Héritier, c'est bien évidemment ça, c'est quelqu'un que je respecte. Je. Ba série moko bokenda na mpe. J'ai jamais kende ndenge moko avec Héritier. Natala émission moko mpe nati lokole, batuni ye mamba miziki kaka bango kuna te, bango na bakomi te. Moi? Liboso na mafa mo olati benki mobali vombi te. Nazala liboso mwa mwasi. Ah mon Dieu, non, vous êtes un cassos, les chroniqueurs. Non, nga na ça, sauf que j'ai été mal compris, par exemple, dans certains propos. Oui. Soki na posa naloba bongo, mon pepe, na expliquer makambo mosusu nyonso ya te. Bato naloba na bango, ba bato normal mpo na banga nalobaki na bango bo mpo naloba na Héritier, na banga te. Eza yango te na ngai naloba. C'est-à-dire bato so otali eloko moto abundaka na à l'époque wana na biso, nga asala na bavrai baguerre, osala na donc nga asala na guerre na bato basala na guerre te. Nga nasala siko biloko bongo. Mwasi mo pembeni na bano manke kuna mpo musique eza église te eye vraiment lenga papa français. Non, nga nasala bongo te. Donc na osoni naloba x, naloba x netona ndenge naloba mumpe, nga amona ye na nde oloba mumpe. La paix est plus puissante que la guerre. So namoni eloko eza mabe, babongisaka kaka. Nalobaka bongo te, nalobaka bongo te. Nalobaka soni, naloba ngo sikoyo eza mwa compliqué mpona komi mumpe, mais nakosala mwa, mais nalobaka ke botika kocomparer bato na tout le monde. Faut osala part des choses. Awa bakocomparer na moto ata na album te, mpo kaka ye alobi ke boyokanaka te. Non, bokocomparer biso nini? Na baalbum, botiaka baalbum na biso, na banzembo, botia banombre banzembo na biso, na baconcert, botia banombre baconcert. Comparaison ezalaka na baélément. Awa ezalaka kaka nani aleki nani. Bocomparer biso, aleki nga na nini? Bato basala bacomparaison bien. Ezalaki mpe Héritier te, bando tia bamusicien mosusu kuba. Ah, bacomparer na motu mwa moto auti mpa nango, bacomparer yo na ye, ye mpa osepela nango, akanisa ematisa ye. Et puis omona mpe yo moko okoma ondima mpe bacomparer yo na motu oyo ere obeti inapt, ondima bobunda na inapt. Normalement moto aza logique alinga obunda na inapt te, mpo to tosala da sport, bayesaka biso ke kobundisaka ba sportif abi abunda na nzela te. Parce que oyo biso na musique ekoma nde omwa mpena motu moko aza danger, mais aopota na moto afaible, aosepelaka na niongi ye. Oh, ozobunda na moto ya catégorie na yo te, moto aza na album te, voilà, aosepela mpe. Donc moi je pense que bato basala ba mise à jour, tosala musique ya bien pour to divertir peuple. Oui, merci. Mais Fabregas, oh, c'est une dernière question. Nauti oyoka ah, tout à l'heure otangi nkombo ya Robino Mundibu oyo yo mo ozo reconnaître ke ye alobaka mpena ke ngai na ye tokopéraka te, ezaki yuma teke mwana matete yango alongwaka to ndenge? Na ndeni kiyuma na ndeni? Motu moko azo reconnaître ke ngai na ye tokopéraka te, mais yo kote na ozotanga nkombo na omoi teke. Bon, so natangi nkombo nde esali ngani? So natangi nkombo nde na mabe nde ekomi mabe. So natangi nkombo nde na makambo mabe, nalobi mabe mpo na ye, wana nde eza mabe. Mais so natangi nkombo nde na ndenge ya makambo oyo alobaka na télévision, alobaka chaque jour, butu moi, mona asukoli mai kaka mpo aexpliquer bato ke ngai na ye toyokana te. Sikoyo nga toyebi yango ndenge alobi, esa biso yango bongo. Mais nga mo mokolo mosusu natalaka, nga toyokanaka te, towelaka nini, nayebi eloko yango te. Donc so olandi mpe apropos na omona makambo aloba eza ata na sens ndambu te. O napesaka ye joking na nga moko alataka o toyokana, toyembanaka banzembo, eza na sens ata moke te. Mais mona bato bayoka yango comment? Boyokana, boyembanaka banzembo, eza na rapport te. Donc c'est quelqu'un que voilà, peut-être il est fait pour bato bayoka ye, pour bato baremarquer ye. Bambaka libanga na mbuma. Voilà, moi je pense que nakoporter makambo bongo te na motu na nga. C'est ça un musicien, je le conseillerais tout simplement de faire sa musique, c'est de faire sa musique, c'est faire ses chansons, composer ses mélodies pour divertir le peuple. Objectif ya nde kosala bato ba plaisir. Merci Fabregas, mais eza nango kiyuma ndenge olobi wana te, eza nango kaka eza nango komiyeba nde nazwa nini. So nasali neti guerre na par exemple Robinho, na ogagner nini? Nga par exemple Fabregas na ogagner rien. Aza frère congolais, tosangana, tobeta musique bien mpona honneur ya mboka, voilà. Oui, merci Fabregas. Mais nalaki oyo ake question suka, mais question subsidiaire mo eyelingaka na mutu boye appuye oyo na totuna siko Crisco Luvwangi Zaïrois, hein? Na grand prêtre, le grand dealer Juma Fondation Bona wa Nzambi tiki yango nde ya pene, yango nde pene nayeli wana vraiment, yango nde vraiment nayeli na suka wana vraiment mpona bike. 20 minutes ya non, tolobi mambo album te, tolobaka mambo nani o na nani, nani o na nani o nani. Surtout ndenge ezalaka nini. Oyo ebele na nkesa na motema, nazwi sikoyo chance ya kozwa yo boye vraiment, mais faut napanza nteke malembe malembe. Ebele yango oyo ozwaki, bato wana bayebisako mambo bayebisako, ndima kaka te, sala nango mpe eloko te. Bato mosusu babengo, mais yo mokolo okutana na maestro, faut boye. Ok, ça va, ok, pas de problème. Fabregas, nayebi te message nini okopesa bato nyonso bayambi disque na message nini okostimule bango, ndenge nini okoyebisa bango, nini condense nini vraiment? Bolingo edomine makambo nyonso kati na biso. Totikaka kobomana pour rien, pour rien. Soki ezalaki ta mpo na mbongo, tobomana ta, ata mpo towela eloko moko, tokobomana na biso ata. Mais eza mpe kaka bien te kobomana, mais tobomana pour rien. Totika makambo wana, tosala musique mumpe. La paix est plus puissante que la guerre. Tobenda makoni, so mpe mabe ezalaki, tolimbisana, tosala mosala mpo todivertir peuple. Album na ngai ebimaki, kombo nango Cible mise à jour. Bato baconsome, bato bayoka banzembo ya kati ya bien. Wana nzembo wana kati fusible, mosusu kombo nango Promesse, mosusu kombo nango Congo mon pays. Bato bayoka banzembo, mosusu kombo nango Piège. Bato bayoka, namoni malele aningisi motu, bato bayoka, bamona ke Omoni ntango obeti eloko mpo eloko yango eswinga, obike mingimingi miziki nango twin te. Lobi déjà télévision oyo ezalaki déjà wana, ezwaki nyonso vraiment na baeffet sonore, nayebi te so comprendre. Ken Piana azalaki, natindaki na Ken Piana. Bato bayebaka to bandeko tozala na yo, tindaki Ken Piana. Vie na ngai, nayebisi ete vie yo fo ozala nano te. Oh, mais ntango verbe, nayebi te elinga so na koloba nini ya na verbe mosusu te. Nayebi te, vie na ngai ave okende kuna obeta na mayeso mpona bato balekileki. Émission ezoke kitoko, nayebisa yo commentaire nde commentaire, bato baokommente oyo vraiment kitoko, bato basepeli na attitude na yo vraiment. Mais tokosa bato ke bato balingaka polémique. Omoni, tokosa bato ke bato balingaka polémique. Fitiki na manike, mais suka. Tofenta bato ke bato balingaka polémique. Neti wana tofingi motu te na émission wana, mais yo molobi nanga baotala yango, bato basepeli nango. Non, bato bazali po tolesa bato mito ya bato makambo ya bien. Toza na problème, bato baa na problème, balingaka lecture te. Biso quand tozoka biso, totangaka makambo, tozwa sikoyo makambo totanga, tosporte, totekela bato ba bonne mers mpo mboka ekee liboso. Voilà. Bazwa disque na baplateforme? Na baplateforme tout ya téléchargement, album eya déjà disponible. Et puis bazwa disque na badiscothèque nyonso ya baétendue nyonso ya monde et baétendue nyonso ya Europe. Awa na Kinshasa ya disponible ya Greco Musique, moto ateka yango. Voilà, c'est Fabregas, eloko moko eyelinga pene nga ekima, ezalaki na nzoni na papier Wanted Pro e Wanted Record, ekenda wapi? Mais yango moto abimisi album oti, oui. Bato ozalaki na bango wana, neti otya bango poa, namonaka bango su te, sauf ka Baudelaire, c'est comme ça. Banda nazali na liboso, nazali na Tatiana na Baudelaire. Banda Tatiana azalaka, Baudelaire azalaka mpe kaka. Après, il y a un programme dans un label, chaque année il y a des artistes à sortir. Tatiana, il a fait 2 ans avec Wanted. Maintenant là, il a embrassé notre, il a fini son contrat, il fait ce qu'il a à faire. Voilà, nous on a fait le travail de le sortir de où quand il avait quitté son groupe, voilà, on a mis le moyen, on a mis tout ce qu'on devait mettre pour son avancement. On a fait 2 ans avec lui, il a donné ce qu'il a donné. Après, il fait ce qu'il a à faire, il fait sa carrière en solo maintenant. Elle le fait avec d'autres labels maintenant. Et on est sur Baudelaire Lutete. Il est là, tu le vois pas, Baudelaire? Il est là, Baudelaire. On a sorti un premier titre. On est sur son album qui arrivera à la fin de l'année. On a sorti un titre, Un handicapé qui marche. Je demande à tout le monde de le soutenir. On dit, mon Anna. Tout titre moko ya liboso Anna. Tobimisa siko album na ye, donc abimisa troisième single na ye na Wanted et puis abimisa album na ye début année prochain. Donc na 2020, début année prochain, abimisa album na ye, Baudelaire Lutete, Un handicapé qui marche. Et puis na Wanted topesa bino album ma groupe ya Villa Nova, kombo nango yaki Cursus. Wanted Record na Publicant topesa bino Cursus. Je pense que mbuma nango yango wana emonani. Bamusicien lelo baolongwa, boyebi bakombo na bango, bobenga bana bakombo na bango, boloba teke o nani wana alongwa, bamina. Maître. Boloba na Migler alongwe, Giscla Zanoti alongwe, Materazi, boyebi bakombo na bango mpo tosalaki mosala, topesa bango chance bana miso ya bato, topesi bango baclip, tosalisi bango clip ya bien, totekeli ye nzembo na ye. Sango vraiment nayebi te, obanda na église catholique, avo kende babiloko mosusu. Banda na église catholique. Boto bondeko kaka mpo bato balongwaka na ye mpe ezaka bana leader na bamisie binemi ya kosakana te. Wana ya kala, bonga na nemi ya leader na biso. Tobanda ntango mosusu makambo bongo. Nga alinga aloba te, nga na bandaki ekoma compliqué. Fabrikas aolakisa nini? Ole makambo malamu, ole bakopie yango. Soki olobi kaka yo obandaki, moto mpe aboya nde kokopie. Donc nga alingi baadopte basystème ya bien, eza important. Nga naza moto nabandaki te, namoni yako Ferre Gola abetanga alongaki ya mai soki nakosi botuna ya ngiama ya na une partie ya reconnaissance. Donc moi je Tokomi na suka, mais Nadege Dubala ndo otala depuis Chypre, mama na Tabita na Fondation Bona wa Nzambi ya président Juma, donc le grand dealer présentant Fondation Bona wa Nzambi na Jansi Kimbembi, père na nga na Hervé Malenga, papa. Les colonisateurs notanga Fondation Bona wa Nzambi, notanga elo président Juna, le grand dealer Jansi Kimbembi, Lison Drama, deuxième position. Mama J, ça c'est ma mère de Londres. C'est bon, satisfait? Sœur Pauline Lumumba. Adèle Diogo Bagou Danger. Ah, wana ken azangisaka te. Ken abotola biso moto na biso Angèle. Angèle Diogo Bagou Danger na grande sœur Ken Piana. Sœur Angèle Mouswahili Makizembe. Grande sœur. Crisco Luvwande. Ah, Crisco. Omoni tosala mosala ya bien, topesa bato ba bien. Omoni lelo obi bwana combien d'abonnés na film? 55 000 et quelques. Na chaîne YouTube, hein? 55 000 abonnés eleki kuta ebele. Bamusicien ebele omonaka batiaka makelele ole batravaille ata bacompte YouTube na bango, batravaille bachaîne na bango, barégénérer plus de fanatiques et ils sont dans les Fabregas asalinga boye. Bozoluka nini? Tobongisa mosala, totravaille. Ata bino bato boape na babone yango ebele, oyeba nini bopesa population, nini bozoyebisa peuple. Bato bazotala bino fort. Siko nakomoka mpasi ya baotala bino, mais makambo mosusu boloba wana eza yango te. Bato bagobe yango bongo. Donc siko bino bokomi na devoir ya kozwa koyekola makambo oyo ya bien oyo bokoapporte na société na bino, mpo bokomi lelo na bokomi na trempe ya omoni Ken na komi ya ekomi compliqué, ekomi compliqué mpo asala rando bien. Azokoka yango susu te. Nzambe arando, mais azokoka yango susu te. Mwa d'ailleurs akomoni plutôt pas, mais akomi mpena omona afingi ye moko, amoni ah ah, naofinga motu oyo naleki ye. Ye moko amwa mnake amo évite mwa mna ofingi abeti yo mpe kara, mais Ken mpe nazala bon te. Makambo mosusu comme si nde bato mpe babanda yango neti mikolo ndeko ndenge Equaliser azalaki bon, ex animateur ya Fally Ipupa, ayenga tie na Pito Pale na viene Bouro Mpela. Te, wana na baterrain oyo na maîtrise te, tant que yango mpe nakota te. Ekole ya frère na ngai Ken mpe na frère na ngai, na olinga basoigne kaka mpo makambo oyala bien. Ngai naloba makambo ezalaka ke entre bino bachroniqueur mwa mna bozopotana, donc bwana mposa nango te. Bato bazozwa yango bien na ndenge ya rigolo, esekisa bato, bato baoseka na bango kaka, bokanisa te baosepela nango. So bakomotala autant que Tintin alors que chroniqueur, c'est compliqué. Bato bayebi yo nano mpona inconforme, batala te mpo baseka kaka. Voilà. En tout cas, bana poto, bana mokili, ça n'est fini pour aujourd'hui. Directeur Blanqui Oridezo, hein, l'autorité morale de la société Oridezo commerciale, Louange Wadia, naza bongo na Louange Wadia, naza bongo na Maestro Fabre. Donc aza parmi ba musiciens ba osala vraiment fierté ya musique ya mboko, vraiment avec des chansons ya constructivisme, vraiment donc constructive. Hein, merci na théorie wana professeur Ekambo. Ifasika. Constructivisme eza? Constructivisme eza théorie de la communication oyo ezalaka déconstruire pour bien reconstruire. Yango nani teka yango nani teka yango nani? Ah oui. Merci. Bana poto, ça n'est fini pour aujourd'hui. Nayebi te, une dernière communication. Bato baka bacible baqualité, babafoué médiocrité, et ça bien bayoka goût na oyoka, bayoka nde na oyoka, nayoka bien. Omoni telema kaka ke obi si baluka yo na parquet. Te, question kaka non, baluka yo te. Mpe ane na mwana nde baluka. Ken ayebi nde esalaka ekomisa mwasi mosala bien te, okomi mal à l'aise. Siko barando eza so na bato ya bongo 5 6 baoluka luko mwa osala mosala bi eza te. Ata kutu koyemba yango ozoyemba mais faut à l'aise, faut wana chrétien na na bete na molomo elongolo na kati ya mama musique. Parce que album on asala on a peine na kati ya mutu. Oza pena kati ya siècle na ki chanteur. Oyo ezalaka liboso osala ki chroniqueur mais osala ba émission na yo. Bato mosusu omona watya makele na akwela likambo na leta te. Jour ozwa likambo na mboka oyo nde ocomprendre ke justice ezalaka. Nde toza no bomona te ke justice eza. Jour pena bakomo baolukisa oyo bato mosusu ezalaka ofingi ye omona akipene te. So bakipe kipe pena omona nde ekoma compliqué. Ba site mosusu ezali azokanisa ke po akoma site il faut azala na ba rival. Bozala ensemble, bozala uni. Imaginez soki site oyo epartage lien ya site mosusu wana. Baboni bake kuna ti pe. Site wana pe partage ba bon lien ya site oyo. Baboni kaka bake kuna bokotisa la business est tourné, c'est important. Bato basala mise à jour. Bayekola soki oyebi te mosala notoriété eza déjà wana na notoriété oyekoli oye sikoyo koyemba. Il est important. Des personnes très rapidement tant so Trésor Mputu eh bodi bolanga tant so obima pe. Napesi bato tout balingaka Fabregas mbote, diable aza masta na ngai, Trésor Mputu le diable, Toure Mada na Yabo nde olobi wana famille. Napesi bato tout mbote esika bazali, ba mbote napesi dans album. Donc bato mosusu batonda yango te, bakobenga ngai ya na bino bobimi bimia eloko eya te. Pierre kaka na disque, bato mpe bazwaki na disque te bazwa ata ya boye. Eh, donc b'album esi eza ya liboso, ce n'est qu'une partie remise. Bato mosusu kutu bapesaki mpe ba lar na bango mais babimi mpe te na album yango. Eh, omonaka eza makambo tozosala yango na nko te, eza makambo ya mwa moto mpe apesa ye lar te abimi, moto apesa ye lar te abimi, ezali ba erreur technique, makambo ezalaka ebele ebele ebele, ba nzembo mosusu eza na normal, ba calcul mosusu ezalaki na album ya groupe ayebima en même temps, ba mosusu reparti, ba mosusu babima na album ya groupe, mosusu babima mais ba départ esalami, il faut ko construire groupe encore mpona kobimisa album yango. Donc c'est dans l'ensemble, on est en famille, bato bapesa biso chance. Merci na yo ndenge opense na biso. Merci, merci. Bayaki te, basuki na rep namoni nde bawela porte na bamaître leader yo wana okopusana te leader. Leader ezala ndeni? Leader ezala ndeni? Mutu moko likolo kuna bafai tie bato balingilingi afo pusa pe fo s'incliner biloko moto ngo na yango ezalaka bongo. Eya bien mingi te biloko. Oui. Omoni nga na banza ke bandeko bayaki kuna, merci na bango nde ba répondre na invitation. Toyembaki na groupe ya nini, bayokaki na ba son. Yo otoki ba son te? Yo mai carré déjà. Kitoko. Yo chance nakuta nakuta na mère na palais, quelle exclusivité. Topesi yo bongo mpo oza correct. Mais tant tosala émission na moni te koto ozofinga ata et puis ndenge oloba mpe ke bamosusu bayaki na ndako te, eza oyemonaka eza ya matumboli te, yaka batakinima otakine kaka. Merci Jazz Kavul Papa Zahir en tout cas naza na mutu na yo vraiment na salut assistance na Joe Gonzalo en tout cas ba mbote esika azali vraiment na vie na biso Christian de Cornes Papa Zahir mutu no Joe aza na yebite cameraman Crisco Luvandi mutu no Crisco Luvandi wana na sima so ako zoomelo vraiment Joe Gonzalo pour lui juste l'utile à l'agréable en tout cas bana poto bana mokili mobimba ça n'est fini pour aujourd'hui, c'est ici vraiment que nous rabaissons les rideaux de la porte de notre mission en tout cas ciao. Alda.